Nzambe batelaka ngai ntongo nyonso, bisika nyonso. Wana ekolamuka nga na ntongo na lelo, nakonetola nkombo na yo. Loboko na Nzambe oyo ekomaka esika moto akokomaka te. Solo nga nayebi kolala kolamuka ezali jamais habitude na ngai. Soki nalamuki lelo oyo, ezali Nzambe na likolo apesi ngai pema n'ofele. Otika ngai nde nakumisa ye. Nzambe batelaka, oh, Nzambe batelaka ngai ntango nyonso, bisika nyonso. Nzambe batela baoyo balandaka Sentinelle TV, pesa ba solution na ba problème na bango. O loboko na Yesu oyo ebatelaka esika ya bakoko na banoko basuka ye. Wana ekolalaka biso na Sentinelle, tozolala lokola pongi ya babebe, mpo Yesu Mokonzi Nzambe batelaka ngai ntongo nyonso, bisika nyonso. Wana ekolamukaka ngai, nakokumisa nkombo na yo. Bien aimé, bozali bongo en direct ya Sentinelle TV na émission na biso ya kolala kolamuka eza habitude te. Bien aimé, chaque ntongo soki tolali tolamuki, topesaka Nzambe merci. Kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo emema biso Paris e, kombo oyo ekomisa yo Canada e, kombo oyo ekomisa yo na Poto, kombo oyo ekomisa yo mama mapasa, kombo oyo, kombo oyo e, kombo oyo ya Yesu e, kombo oyo, kombo oyo e, kombo oyo ya Yesu e, kombo oyo epesa yo ba diplôme e, kombo oyo epesa yo mabala e, kombo oyo esilisela yo kelasi e, kombo oyo ekomisa yo moto e, kombo oyo, kombo oyo e, kombo oyo ya Yesu e, kombo oyo, kombo oyo e, kombo oyo ya Yesu e, kombo elongola kombo akufa lobi e, kombo oyo epesa yo nguya e, kombo oyo ekomisa yo santé malamu e, kombo oyo ekomisa yo nde moto e, kombo oyo, kombo oyo e, kombo oyo ya Yesu e, kombo oyo, kombo oyo e, kombo oyo ya Yesu e, nkembo, nkembo na yo Mokonzi na lola, nkembo na yo, nkembo, nkembo na yo e, nkembo, nkembo na yo, nkembo, nkembo na yo Mokonzi na lola, nkembo na yo, nkembo, nkembo na yo e, nkembo. O babalaka te bakoma kobala ye, tala bolingo na yo Yawe, nkembo, nkembo na yo, nkembo. O babotaka te bakoma bamama mapasa ye, oyo bolingo na yo Yawe, nkembo, nkembo na yo Mokonzi na lola. O inamona nga nalingi namona, balandi ya Sentinelle TV balingi bamona nkembo na yo. Nkolo, tika ete balandi ya Sentinelle TV bamona nkembo na yo. Tika ete bato nyonso balandaka biso bamona nkembo na yo. Baoyo nyonso baza na ba dossier na hôpital, yo oza Rafa, sembola loboko no touche moko na moko abika. Baoyo baza na dossier na immigration, sembola loboko na yo bapesa bango mikanda. Baoyo baza na ba dossier ya misala. Sembola loboko no bazwa misala. Bao baza na dossier ya voyage, baza na Turquie, baza na Algérie, baza na Tunisie, baza na Maroc, bazali bongo na Casablanca, bazali bongo na Afrique du Sud, bazali bongo na bamboka nyonso tu, na Mauritanie, na wapi bazoluka koya. Kolo, fungola maningisi na lola, tindika bato ya mitema malamu, baoyo bakoya koyiba te, bakoya koescroquer te, babimisa bango na bamboka bayali mpo bakoma esika bazokende. Baoyo bazokende kokutana mibali na bango, pambola bango, fungola banzela. Baoyo bazoluka mayele, pesa bango mayele. Baoyo bazolalaka bandoto te, bayiba bango bandoto, tofungoli bango bandoto. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, ozali Nzambe, ozali Nzambe, kumisama na yo, netola. Ozali Nzambe, kumisama na yo, netola. E Yawe, Yawe, Nkolo, ozali Nzambe. Yawe, yo mokeli na likolo na se, Yawe, kumisama, Yawe, neto. Ozali Nzambe, kumisa, ozali Nzambe, sanzola. Bien aimé, soki oyebi nzembo, oyemba na nga, parce que kolala kolamuka eza habitude te. Soki tolali, tolamuki, topesaka Nzambe merci mpo aza Nzambe malamu. Ozali Nzambe, kumisama, Yawe, sanzola. E Yawe, kumisa, e Yawe, netola, e Yawe, sanzola, e Yawe, netola, e Yawe, sanzola, e Yawe oyo ozali Nzambe. Yawe, ozali Nzambe, Yawe, obongwanaka te. Aye Yawe, ozali Nzambe, tokopesa na yo nini? Ozali Nzambe, kita lelo, sala tomona ye. Ozali Nzambe, sembola loboko na yo ye. Ozali Nzambe, obongwanaka na yo te. Ozali Nzambe, kumisama, Yawe, netolama, kumisama, Yawe, sanzolama. Nkolo, ozali Nzambe, mokeli na likolo na nse, kumisama na yo, sanzolama na yo, netolama na yo. Nzambe na mawa, Nzambe na moboto, tokumisi yo, tonetoli yo, tosanzoli yo. Zwa na lokumu mpo oza Nzambe. Na ntongo na lelo, ndenge tolobaka, kolala kolamuka eza habitude te. Soki olamuki, oza en bonne santé, pesa Nzambe merci, kumisama, sanzolama. Tozoki topesa Nzambe merci na bandeko nyonso batendaki biso compagnie na batango nyonso tolekisi na France. Samedi oyo toza na réunion na bana nyonso, na bamama nyonso, na bapapa nyonso ya La Moisson Mondiale, baoyo balandaka biso na nzela na internet mpe baoyo bandimi kosangana na biso koya kozwa formation. Merci mpona présence na bino ndenge bokoya, tozala samedi. Alors topesi mpe merci na moto nyonso, na baéglise nyonso naleki. Napesi merci na apôtre Iyoko, na bana nyonso oyo azokamba, na mwasi na bana, na kado nyonso, na limeya nyonso oyo ntango nyonso nalekaki kuna bato bapesi. Napesi susu merci na La Montagne, église La Montagne, esika ya prophète Akub, ye église mobimba, bamama nyonso, bafrère nyonso oyo bayaki na milulu oyo, bapamboli nga na chemise, na parfum, na cadeau, na lumeya na bango. Nzambe amona bango. Napamboli mpe bamoto ebele oyo batikali koya te, mais na mosika basistaki biso. Otindaki manda na yo, otindaki mbongo no na poste, otindaki cadeau na yo, Nzambe na nga azongisa ebele. Oyo nyonso azocontribuer misolo na kati ya soutien, asombaki billet, asoutenaki Sentinelle TV, asoutenaki nga, afutelaki nga hotel, nayaki avant second touché, Nzambe azongisa ebele. Pauvre azala te ntina 4e génération na ndako na bino. Nzambe avisite bino na nzela na baposte, na nzela na balettre, na nzela na batelefone. Oyo nyonso tu bozalaki nango mposa, nafungoli bikuke mpo te ekokisama. Nzambe apesa ntina 4e génération, bozala bapauvre te, bozala balocataire te, parce que moto nyonso to azosoutenir mosala na Nzambe, ata na 1 franc na ye, elakisi azotindi koki liboso. Nakumisi Nzambe, eza na bato mosusu oyo babimisi vraiment mbongo nasomba billet ya aller retour lisusu, parce que billet nayaki nango expiraki. Eza na sœur na biso moko aboyi natanga nkombo ye, moto asombi billet aller retour. Nzambe azongisela ebele. Baoyo mpe basombaki billet na ngai nayaki mbala liboso, Nzambe azongisela bino ebele. Nakumisi Nzambe na bozalisi ya moko na moko. Vraiment, Nzambe abatela bino na bana na bino, na mibali na bino, mpe baoyo baza na mibali na basi na bango na ndako na bino. Maladi ekota te, monde de ténèbre ekokozwa autorité te. Nyonso bokosala, bokendaka liboso na nkombo na Yesu Kristo, amen. Parce que soki bino bosoutenir biso te na misolo na bino, moyen mpe toteya sango malamu ya te, moyen tovoyage na kimi eza te. Nzambe abatela nyonso. Bien aimé, mikolo tu touti oleka na bamatanga, baémotion eza nanu. Yango Nzambe atie nga na cœur nayebisa bino ke mutu na mutu akoleka na jugement. Hébreu azoyebisa bino: il est donné à l'homme de vivre qu'une seule fois, une seule fois. Après la mort, c'est le jugement. Alors awa naoki ebenda bato matoi. Oyo nga kutu moyen na ye eza te, mwasi na nga apekisi. Oyo nga kutu moyen na ye eza te, mobali na nga apekisi. Oyo nga kutu moyen na ye te mpo mwana azobela. Oyo nga kutu moyen na ye te mpo quartier wana te, kuna nalingaka koya kuna te. Bino bato bozwaka baexcuse. Nature enseigné biso, nanu namona te moto akufi, bake kokunda ye, mwasi na ye alobi: no, mobali na nga okende ye moko te, ngai nakota nanu, nsima botia corps. Namona te. Ata bolingo yango ezalaki ndenge nini, ata libala yango ekendaka sango ndenge nini, esukaka kaka na cimetière. Moto na moto akendaka ye moko. Chéri, je t'aimais tant, tu vas me perdre, je vais te manquer, mais chéri, adieu, adieu, va seul, moi je reste soutenir les enfants. Je n'ai jamais vu des couples mourir ensemble où le monsieur qui part et la dame dit: enterrez-moi ensemble avec ma femme ou avec mon mari. Je n'ai jamais vu des enfants vouloir être enterrés avec leur père ou bien leur mère. Je n'ai jamais vu monsieur vouloir partir ensemble avec sa femme, enterré dans le même trou. Je n'ai jamais vu. Ça veut dire que mutu na mutu, kaka ndenge tokenda kotika, toyaka ebele, bakolala libanda, bakolela, mais mokolo ya suka na libulu okokota yo moko. Mwasi oyo alobaki alingaki yo mingi akotikala, akobwakela fleur, okei, ye atikali. Parfois mpe après un mois babali ye na mobali mosusu. Mobali mpe oyo yo oza kotutela tolo akotikala, après un mois abali mwasi mosusu, abosani yo. Alors ntina nini ozwaka baexcuse ke okoya église te mpo mobali no alingi te, okoya église te mpo mwasi no alingi te? Bien aimé, mokolo ya suka okokende yo moko. Ni mwasi, ni bana, ni mobali bakolanda yo. Surtout soki bana baza bizali mabe lokola Papa Wemba, bakolela. Bana Papa Wemba bakolela ta yo te, bakobima batouriste, bakoya na bafoto. Na namona te moto akufi, mwasi veuve aye na bafoto ya bana na ye, azolela mobali na bafoto ya bana. Mobali, moto soki akufi, balelaki na foto ya ye moko. Mais oyo ebembe oyo touti okunda ya kulutu na biso Papa Wemba, oyo mwasi na bana basali makambo basoni kowanga na bana na mosusu, tomoni bazotia bafoto. Or eza malédiction. Amazon alakeli bana wana malédiction, parce que bana wana baza vivant. Comment bokoki okende kotia bafoto na bango na matanga ya papa na bango? Alors baluka basali na Nzambe solo, babondela mpona bango, mpo geste basali eza mabe. Bien aimé, problème yango eza ata ndenge nini, likambo yango ekoya ata ndenge nini, mokolo ya suka kokende yo moko. Mwasi alingaka mingi, mwasi atunaka oza wapi, mwasi asalelaka zuwa, mokolo kokufa akoaccompagner yo jamais na libulu, akosuka kaka na cimetière, abwaki fleur. Mobali oyo atutelaka otolo, mobali oyo alobaka ke tu es la plus belle femme du monde, mokolo kokufa okokende yo moko, akotika yo. Bana bakoabandonner, surtout bana Poto balelaka na bango te. Alors bien aimé, moto apekisa yo nzela ya kokutana na Yesu te, moto apekisa yo nzela ya kolanda Nzambe te. Soki oponi nzela ya kolanda Sentinelle TV, oponi nzela ya kolanda Proverbe 30 30. To oponi nzela ya kolanda pasteur songolo na chaîne songolo oyo omoni ke baza na bonzambe. Soki oza na certitude ke makambo ozosala eza malamu, moto moko apekisa te. Nkolo Yesu alobi soki liboko ya droite ezolukela yo ba problème mpo okota lola, kata yango. Malamu kutu okota mancho, okota liboko ekatana lola, ke ozala maboko nyonso mais oke lifelo. Bien aime, lelo oyo diable azo agir na kati ya mibali mpe na kati ya basi. Okokutana na mobali aza na milimo ya ba demon, to okokutana na mwasi aza na molimo ya Jezabel. Mwasi aza na molimo ya Jezabel akoempeshe yo opesa mbongo na mosala ya Nzambe, akoempeshe yo olanda pasteur ya solo, akoempeshe yo ozala na communion fraternelle, olanda sentinelle to olanda proverbe. Mobali mpe oyo alingi yo te, surtout soki abala yo te, aza na droit ya kopekisa makambo ya kosambela te, à moins que place ozokende ezala ba sataniste, ezala ba franc-maçon, ezala ba nganga ya ba mbikudi ya ba secte, wana aza na raison. Mais soki mokili mobimba bazolakisa ke place wana eza malamu, yo moko oza na fermeté na yo, oza na kati, ozomona ke oza na décision ke mutu wana asambelaka bien, oza na conviction na yo, mutu moko apekisa yo Nzambe te. Parce que mokolo kokufa, akosuka ne kaka na cimetière, na libulu. Alobi ba français, azwi bague, abwaki, abi: "Je t'aimais, je vais te manquer, mais adieu mon chéri." Akoloba te ke "Je t'accompagne dans ta tombe". Akoloba te, akoloba te ke "Enterrer nous ensemble". Lokola bakoenterrer motu moko te ensemble, lokola motu na moto abotama mokolo na ye, ndenge mpe toya na poto, moto na moto aya na nzela na ye, mokolo na ye, na dossier na ye, ndenge mpe ekozala. Alors motu moko aempêche yo kokota lola te, motu moko aempêche yo kozwa décision ya kolanda mosali na Nzambe asolo te, parce que mokolo ya suka akoyebi so kaka adi akoboka fleur. Alors na bamatanga, ntango bamaliwa ezoya, toteyaka moto akufi te, mpo moto akufi aza kei. Toteyaka bato baye kotala, bato baye kocommunier, bato baye kolela, bato baye kocompatir na bato bakufeli. Mpo lelo oyo bato ebele bazobongoma te, bato ebele bazochanger te, parce que message ya solo eza te, message ya temps eza te. Même bato ebele bazowelela koteya, bayebi koteya te, baza na révélation te, baza na temps te. Bandeko na ngai, moto nyonso to akoleka na esambiselo ndenge oyaka yo moko na libumu ya mama na yo. Ata boza mapasa, moto na bono abimaka na tour na ye, na heure na ye. Moto moko aempêche yo te kokutana na Nzambe, moto moko aempêche yo te kolanda mosali na Nzambe ya solo, moto moko aempêche yo te kokɔta na lola. Tozokima mbangu, toza na course. Oyo aza makasi akokɔta bokonzi na likolo. Nalobaki yango, ezali lokola course ya marathon. Donc na marathon, bamosusu babandaka mbangu, basukaka le premier. Mais oyo azokende na temps, azoyeba koaccélérer na ngonga ekoki, ye wana akotaka na lola. Bamatanga nyonso tu ekweli biso, eteya biso. Ngai, likambo nyonso tu, bato bazolela, bato bazoseka, bato bazobina, nazwaka enseignement. Tolela na baoyo bazolela, toseka na baoyo tozoseka. Bien aimé, motu na moto akokufa, korendre compte. Mokolo tokende korendre compte epa Nzambe, tokokende couple te, tokende papa na bana te, mutu na mutu ye moko akotelema liboso ya Nzambe. Alors mwana na yo ezala excuse te mpo kota lola te, mobali na yo ezala excuse te mpo kota lola te, mwasi na yo azala excuse te mpo kota lola. Tala mwasi ya Job, aye ayebisi Job, alobi: "Tala mobali, Nzambe oyo tozosambela aza aventurier. Tokufisi bana, tokufisi bibwele, tokufeli nyonso. Lakela ye mabe, bongo tokufa na biso." Okozala mpe na mwasi ya ndenge wana, ayaka kotoka yo, ayaka kofinga pasteur, ayaka kofinga Sentinelle TV, ayaka kofinga proverbe, akoselaka proverbe makambo, ayelaka kaka bavideo bazokosela pasteur makambo. Mais makambo oyo ya solo pasteur azosala, ayaka kocommenter yango te. Bien aimé, keba. Diable, balobi aza rusé, aa mayele, azorôder tout autour na biso. Satan ayebi ke lifelo yali. Alingi kokende ye moko te, alingi kokende na groupe. Bible elobi tokoyeba bango na misala na bango. Balobi te na mateya. Ba sataniste bateyaka bien, bayebi koloba français, bayebi koloba anglais, bayebi koloba swahili, tshiluba, kikongo, lingala, koteya yo bien. Mais soki atiki Bible, bokomona ye bizaleli na ye lokola Mike Londi ou bien Denis Lessi, bokuta bango bolumbu. Po Bible elobi tokoyeba bango na misala na bango. Toyeba bango na mateya na bango te, mais na misala. Pasteur akoteya ne bien, landa ye après église, otala vie na ye na communauté aviva ndeni. Yango wana omoni Nzambe atie nga cœur na petit déjeuner ya lelo, nalobaki ekosuka na cimetière, okokende yo moko. Nga nde naya bolokola nayebi ke mokolo na kokufa na koke nga moko, mokolo ya jugement na koke nga moko, mwana na nga te, mwasi na nga te, mondimi moko te akoki koempêcher nga nakota lola. Naza prêt nakabwana na bato tout, mais natikala nga moko mpo nakota lola. Ke nazala na église ya 2000 personnes, 10 000 personnes, 20 000 personnes, mais après nake lifelo. Yango wana naza na caractère ya bokristo, ya vérité ntina suka. Bato bazopêcher, kogangela bango en public mpo bamisusu balanda bango te, mpe kokangama na bato baza spirituel, peu importe nombre, nazalaka wana esika molimo yali. Alors bato ebele bakokɔta lola te, bato ebele bazwi, bakozwa baproblème mpo bazolanda basi to mibali oyo baza na esprit ya Satan na kati na bango, oyo bazwa empêcher. Mwasi ya Job, nalobaki, ayebisi Job, abi lakela Nzambe mabe, Nzambe ozosambela aza Nzambe mabe, abomeli biso nyonso tokufa. Mais ezala lokola Job. Job ayebisi bandeko na ye, alobi: Nzambe oyo nasambelaka azali Nzambe ya moto asuka, atelemaka moto asuka, akosala. Mpe boyebi suka histoire, botanga mokanda na Job. Job aza moto ya liboso aviva résurrection. Akufisaki bana, akufisaki bibwele, Nzambe aye kopesa ye bana malamu koleka bana ya liboso. Mais soki alandaki conseil ya mwasi na ye, olakela Nzambe mabe mpo tokufa na biso. Mais soki olakeli Nzambe mabe, okeli felo. Eza na bato ebele ndenge wana bawa otala biso: lakela Proverbe mabe, lakela Sentinelle TV mabe, lakela apôtre Toto mabe, lakela prophète Akub mabe, lakela apôtre Lioko mabe. Oyo bato wana baza bato na Nzambe asolo, kolakela bango mabe te. Proverbe aza mosali na Nzambe asolo, kolakela mabe te. Yango wana na liwa oyo touti okufisa papa na biso ya monene, awuti kokende, moko ya bastar ya miziki ya Congo akei. Tomoni bana ne baboyi kolela ye, tomoni mwasi alakisi bizaleli mabe, kokabola bana, bana mosusu abengani bango, tomoni bana quartier ya Molokai kobengana ye. Lelo akozwa baenveloppe, mobali batie poison, ye aboyi kosala autopsie, aboyi makambo nyonso tu, andimi mpo bamende na Kabila basali propagande na bango ya matanga wana, mpo bango bato batielaki ye poison. Mais abosaniki te mwasi ya nde moloto asalaki likambo wana, lelo mpe aza na poison. Abosani ke bato nyonso tu oyo basalaka deal to basalaka coop na Barwandais, babomaka bango. Bien aimé, toyebake mutu na mutu akotelema ye moko liboso na Nzambe korendre compte. Soki likambo ozosala ewuti na motema na yo, Nzambe moto atie yo na kati, moto apekisa yo kokutana na Nzambe te, moto apekisa yo kosalela Nzambe te, moto apekisa yo kolanda mosali na Nzambe asolo te, moto apekisa yo kokota na kati ya vision na moisson mondiale te, moto apekisa yo te kozwa telefone obenga Proverbe mpo bokutana, obe abondela mpona yo, bio oyo intégrer groupe. Nzambe abatela bino. Ezalaki kolala kolamuka, eza habitude te. Petit déjeuner ya lelo, Nzambe alobela moko na moko, parce que mwasi ya Job alingi amemisa Job grande touche, mais Job atimba, alobi: mon rédempteur se lèvera le dernier. Tozosambela Nzambe ya moto asuka, Nzambe oyo akotika basakana na yo, batiola yo, akotika bango bakanisaki bazomene yo, akotika bango bakanisaki esili mpo na yo. Ndenge Bakongo balobaka ewele, nzoka ntango bango balobi esili, nde ntango Nzambe abandaka. Nzambe na biso aza Nzambe ya moto asuka, Nzambe na biso aza Nzambe atelemaka, Nzambe na biso aza Nzambe ayaka mpe asukisaka, Nzambe malamu, Nzambe mobateli. Nzambe motomboli, Nzambe oyo anetolaka, asanzolaka, moko te aza lokola ye. Nzambe malamu, mobateli malamu, mosungi na kokamwa, kombo ne Adonai, kombo ne El Shaddai. Nazalaka spécialiste ya mateya ya Joseph. Bandeko ya Joseph balobi bien: vendons-les, nous allons voir si ces rêves vont se réaliser. Or, sans le savoir, dans le dessein de Dieu, dans la destinée de Dieu, dans ce que Dieu a destiné pour ta vie, pour la vie de Joseph, il devait s'y rendre en Égypte pour aller devenir le père de Pharaon. Mais ses frères, dans l'ignorance, croyaient qu'en l'envoyant en Égypte, il allait mourir. Or, c'est là où ses rêves vont se réaliser. Tes ennemis feront l'erreur, ils feront la gaffe de chercher t'envoyer en Égypte pour que tu meurs. Mais c'est là où tu deviendras Pafnaf, Panea. C'est là où tu deviendras le père de Pharaon. C'est là où tu deviendras le premier ministre de l'Égypte. C'est là où tu verras toutes les prophéties de Dieu dans ta vie se réaliser. Parce que nous servons le Dieu qui a créé l'univers, le Dieu qui agit au dernier moment, le Dieu ya moto ya suka. Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, oh malamu mingi malamu Nzambe, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu mingi malamu, oh Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, bolingo mingi bolingo, Yesu e, Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, bolingo. Oh, bolingo na ye kati nga motema e, yango naza koyemba e, Yesu yo malamu, malamu mingi malamu, Yesu e, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu. Oyemba elonga na nga kumama ye, elonga na nga kumama, yo victoire na nga kumama, victoire na nga kuma, yo elonga Sentinelle kumama TV ye, Sentinelle kumama, yo nde Nzambe na nga kumama, Nzambe, Nzambe na nga, oyo ozali Nzambe, Nzambe malamu, Nzambe, Nzambe, mopesi na nyonso. Oh Yawe, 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 Kolo Yesu e. Yawe, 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 Papa, Kolo e Yesu e. Ata nzala, ata minyoko e, Yawe kotika ngai te. Ata pasi, ata kozanga, Yawe kotika ngai te. Ozali Nzambe, o Nzambe malamu e, oyo ozali Nzambe, o mopesi na nyonso e, oyo ozali Nzambe, oyo obongwanaka te, oyo ozali Nzambe, solo kita osala, kumama ye, kumama ye, kumama Nzambe na ngai, kumama ye, kumama ye, kumama ye, kumama Yawe na ngai, kumama na yo Masiya Yesu e, yo elonga na ngai, kumama ye, kumama ye, kumama ye onga, o kumama na yo Nzambe ya Sentinelle TV e, yo nde Nzambe na ngai, kumama ye, kumama ye, kumama. O makambo elekelaka ngai, okambaka ngo na nguya na yo e. Ata nakomi na suka, ngai nakomona monene na yo e. O bobele yo, bobele yo, bobele yo mosusu. Bobele Yesu na Nazarete, mosusu aza te. Tika ete ntongo na lelo Nzambe avisite bino. Tika ete ntongo na lelo Nzambe abatela bino, akende na bino na misala, azonga na bino. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, oyo atombolaka, oyo anetolaka. Tia na mutu na yo, mokolo ya suka okozala yo moko, ni mwana, ni tata, ni mobali, ni mwasi, yo moko face à face na Nzambe. Mpona kose justifier. Alors moto akosaka yo te. Yo kaka molimo na Nzambe mpe ezala guide na mouvance ya Nzambe. Nzambe apambola journée malamu. Merci. Kolala kolamuka eza petite te. Merci lelo. Bye.